À l'écoute, exprimez-vous en toute liberté. Bande ko balandi mbote pe matondo na confiance boko sala biso tango nyonso to ko yana nzele émission à l'écoute na babianga miandenge na ndenge kolobela masolo ya mboka na diversité nango politique société sport ndenge kaka mo meseno lelo mo bianga na biso ezali bongo honorable député national Eli Tchangou maître Serge Mayamba azali pe juriste encadreur ya jeunesse donc acteur social. Toko Solanaye, Maimatali élection, puis politique en général, Nakatia école Nabiso, paix actualité, Nyonso, Ndetobeta en haut, Nakati émission à l'écoute. Honorable Serge Mayamba, Mbote Nayo, Peboy Mala, mon émission à l'écoute. Mbote Ndeko Kadafi na Tondi Obotondi. Toyambio Nesengo, na émission Nabiso, kasi na présentation Nanga na lobby, aux alliés acteurs politique, donc député national, aux alliés juristes, aux alliés encadreurs et à jeunesse, parce que aux alliés encadreurs, promoteurs, il y a équipe étoile brillante, il y a Massina, il y a Tchang au fait, Nakobanda Mutuna, il y a Massano, Lelo Tokoloba, Bakambi ya Fekofa, Chamimisu na conseiller spécial, il y a Mokonziamboka, il y a lutte contre corruption, Luzolo Bambi, et Zali Bongo, Tata Mokonzia Fekofa, Costa Omari, pe ba sali o basa kanaye longo Misatu. Lecture na yo lokola acteur wa Evra Kapé na domaine ya sport na encadrement ya ba jeunes ezali nini pour na alerte wana to mbengama na bango na justice. Oui, botondi lisusu na we etali bokangemi ya ba ndeko ba dirigeant ya Fekofa. Makambo ya koloba ezali mwa mingi ya liboso ezali nano eloko oyo etali moto oyo bapesa misala ya kolandela ka makambo wana conseiller spécial ba mission na ye ezali makambo oyo bato mingi baza ko discuter yango bon toko trouver occasion mosusu mukolo tokolobela kaka makambo etali droit total ba organe lokola ba wana musala nango ezali nini pe influence nango ezali nini na administration pe distribution ya justice. Kasina oyo etali bandeko ya Fekofa ndenge bakangemi ngai en tant que juriste na koloba esika makambo ezalaka soki bato kati na bango bazana banungu nungu to pe bakoyi kokata te basengaka base référer na oyo babengaka un arbitre ba magistrat ya paquet to pe bazuzi bajuaka pe rôle ya arbitre pona kokata likambo elakisi soki lelo bandeko ya Fekofa bafundami que bango bazali kosala bambeba et que moto wana amonite na bambeba basali esengeli bakende liboso ya ba magistrat likolo ya ba commentaire nyonso eloko ya munene ezali ya koloba bango babongisaka ko babengaka ba moyen ya défense parce que soki moto bafungi yo ke ozwaki misolo okimi na misolo oyibi misolo bon ata to gangi lokolo ozana maboko ya baimi beko tokosenga nde bandeko wana babongisa défense na bango soki bamonisi na baimi beko ke makambo oyo elobami bango baza na loboko na yango te bakutika bango mais soki bambeba ebimi ndenge justice esalaka eyebi esika nini komika bango mingi ezalaka komema bango liboso ya tribunal eloko pe ya koloba po moto soki akangami aza na oyo babengaka présomption d'innocence donc jusque là tokoyi ko zala na langage ya condamnation te parce que baza ba présumé innocent jusqu'à misalo kola ya avocat au monaka moto pe bafundi azaka na ba avocat na ye donc nayebi ke makambo soki bimi nungu ezalaka mingi mais eloko ya solo ezali lokola makambo ebimaki bazara mibali basamba soki basalaki eloko te justice ekoloba soki basalaki eloko justice pe akoyeba nini ya kosala pour l'instant lokola baza na niveau wana biso bayi oyo tozana kati ya monde ya sport eloko tolingi ordre ezala na monde ya sport makambo nyonso ya kosalama ezala vraiment na intérêt ya sport c'est-à-dire ba sportif ba se retrouver eloko nga na koloba lelo esengo na biso ekozala soki na mboka na biso tozana système sportif oyo tozana politique sportive oyo eza que soki moto a pratiquer sport lobi pe azala moto soki a pratiquer sport
totika pe makambo ya kozalaka mutu moko abeta bale asepelisa bino sima mikolo bokutana na ye na nzela akoma na lipapa eloko le makambo ya papa na biso ndaye lelo akomi kozanga na esika ya kolala lelo ata abeli mwa kisi eza tete yango tolobi soki bayeba fundi bamoni par exemple que bambongo ya bale tango eyaka au lieu ba sportif ba bénéficiaka nango ba athlète je voudrais dire ezalaka bakambinde batiaka ngo na se ya mapeka na bango wana ekozala mabe mais soki eza bongo te ezala occasion mpona biso nyonso ya kovanda kimia ya koyeba nini ya malonga tosengeli kosala mpona kati ya sport na bakambi na bakambemi to retrouver ba intérêt na biso eza lokola nga lelo ndenge présidentaki ngai naza président ya club esengo na nga lobi ezali bana oyo naza koencadrer bakende musika voilà étoile brillante na championnat ya tchango na première division et c'est mon anglais kozala bano tout ça ko encadrer bakende liboso biso pe ba dirigeant to se retrouver lelo en tant que dirigeant soki moi na ki ko bete sika moko ba sepeli na ye moi eloko ya malonga ekoti omoni que pona ngai ekozala esengo mingi eza pe économiquement profitable pona ngai mais mabe ezali soki ngai en tant que dirigeant mbongo ekoki kokota pona bolamu ya athlète na komisi yango ya ngai tongi ndako na ngai na bali na sombi mituka wana nde mabe yango eloko nga na koloba lokola makambo ekusi ekomi na justice nde asala misala na sembo complaisance ezala te bakotela motu te oyo alobi bosolo ye wana bandimela balakisa na population mais tokoliki na justice na biso quand même parce que yo zali juriste justice olingo linga te tosala nde makasi po justice esalemaka po soki tolandi bakaprice ya bato soki tolandi bizaleli ya bato même biso baoyo tosalaka misala ngo ya justice tokoperdre foi tokokoma lokola bato nyonso mpona bacommentaire ya bato bakoloba déjà aussitôt bakangami aussitôt bape batiki ndeko mari donc elakisa déjà on dirait à venir ya procédure en gros ndenge ya droit esengeli bato bayebaka eloko moko mobeko oyo ekangaka yango pe elakisaka ndenge nini bakoki kotika moto eza par exemple na oyo babengaka liberté provisoire ezalaka likambo ezali nango kocontinue mais mpona motif moko bayi mibeko bamoni ke te moto oyo au lieu tozala ya kokanga ye tokotika ye kasi bakopesa ye mibeko mosusu balobi bon lokola totiki yo kokendeke lokola na baéroport te kokendeke lokola na baport te kozalaka bisika boye te kobima mboka te parce que procédure eza kocontinue donc elimité donc elimité baliberté na yo wana ezalaka na yango donc bato mpe bakangaka mitema kote wana omoni yango moni mingi na yebi bato oyo bazalaka pena na bozindo ya droit te bakamwaka o moto oyo bakangaki ye non kotika moto elakisi te ke likambo esili ndeko Omar linga na yebi balobaki ke batiki ye mpo na raison ya santé nzoto na ye eza malamu te bon toyebi ke bandeko mpe ebele bazali eza mpe occasion mpo na ngai lokola molobeli ya mboka ya korapele ke balinga mpe batala basituation ya bandeko mingi mpe oyo baza kobela bazalaka na baboloko lelo babimisi ndeko Omar po aza na problème ya santé bongo bandeko mosusu oyo basengaki mpe mpo na problème ya santé mpe bango te bajekoko Franck Diongo Diomi Ndongala baza pena ba problème ya ba santé tozali pena liboso ya juriste po to mo ndingo ko manyola lokola ko za na tribunal mais tolinga ki to kota ba actualité notamment politique et économique parce que ozala ki auteur ya question orale avec débat au bengisaki ministre d'État et économie Joseph Kapika pour na ko limbo la penza na bino balobeli ba représentant ya peuple congolais na o etali flambé ya ba prix na marché ayano la ki bino mutu na nga ezali motivation na yo ezalaki nini et puis na biyano na ye est-ce que lokola auteur ya question orale avec débat ozalaki otondaki ozalaki satisfait na biyano ya tata mokonzi ya économie Kapika eloko na koloba na o etali motivation ezali ke biso za belobeli ya peuple musala na biso ezali ya kovanda kaka te ya kovotaka qui sont pour qui sont contre te musala na biso ezali oyo ezali posa ya population oyo ezali maloba ya population biso to komisa yango na esika esengeli yango moni na oyo etali motoloko la ministre ya économie tozali komona ke na mboka na biso biloko ezali komata talo tango nyonso biloko ezali komata matatalo pe population azali koyeba te akokima wapi akolela wapi yango moni ngai lokola molobeli ya population na bengisaki ndeko ministre ya économie ministre d'État Kapika aya aloba na biso
politique ya ministère na ezalini na o etali ba prix ya babiloko pe tango ba opérateur économique mususu baza koboya koyoka makambo yo ya zali koloba apesi talo toyokani biloko ezala talo boye bango ba matisi tout ça biloko na bengela ki yango wana apesaki biso politique na ye amonisaki ndenge mobeko elobi amonisaki pe ke ezana oyo babengaka mwa ba cadre ya concertation na ministère na ye oyo ezalaka ya bato basaka mimbongo ba consommateur na ba expert ya ministère na ye basanganaka pona kolobela makambo etali talo ya biloko atako na ndenge économie na biso ezali oyo babengaka économie libérale ba obligeaka te opérateur économique atia prix songolo contrôle ya l'état d'ailleurs esalamaka a posteriori eyaka sima mais l'état sengeli kozala na liso po batalo oyo bakotia ezala na tina po na population ezala batalo te oyo ekoya kobakisa la population pasi kasi naza na eloko moko oyo nakoki koloba na sepelaki na yango po na misala tosalaka ya député ezakaka te moto aya botia ye moto na moto ezali pe babengaka pédagogie ndenge tozalaki wana tomonaki ndenge makambo yango ezalaka toyokaki mais na sepelaki pe na qualité ya biyano oyo ya ministre ya économie pe po na ngai ezalaki occasion ya koloba te famille politique na ngai esika na uta ya UDPS ezali ya malonga eza ya tina po atako mwa babokabwani ya mike mike koki kozala par rapport ya biloko mususu mais vraiment elakisaki que boyebi ezali ministre apesaki ba réponse oyo ezalaki satisfaisante et puis alakisaki ki aza moto ayebi komitombola pona koloba na ndenge esengeli pe azali moko ya ba ministre oyo asalaki makambo na mboko oyo ezalaka te moto aza moto ya mbongo opérateur économique ya moto makasi aye na bureau na ye mon ministre amoni ke moto il faut aller à la justice poto yebi ba opérateur économique lo ba basaka bato kanyaka ba ministre mingi pe bazalaka ata opérateur économique azo sala mabe mais il y a complexé pour yebi que akozwa moi de la part mais ministre Kapi kazwaki moto wana fini pona wana ata moi bokabwani ezali mais to saluaki esika to uta et la kisi ke UDPS ezalaki vraiment école ya malamu omoni donc likambo ya baimbo rapé ba félicitaki initiative na yo tango na lansaki balader nanga po biso actualité nyonso touchaka vie à population to intéressaka pe bango ba félicitaki initiative kasi balobaki que ba député mingi ceux qui a initié question orale ou bien motion contre X ezali tango mususu po ye aluka mutu wana lukela ye moi ba enveloppe pour que yepe ami bongama na ndenge na ye kasi solution ya malonga ekotikalaka nango peut-être kozwa matin ndenge population bazali kozela oyo population alobaka ezali constat population esalamaka na bizaleli ya mabe oyo ba mususu bayaka liboso na biso basalaki kasi elabikisi teke lokola bato basalaki mabe liboso na biso toboma misala ngai nasali mosala lokola député eloko ya koyeba moto lokola ministre Kapika azali moto nga na ye tozana ba souvenir ebele bazali ba papa na biso donc nakoyi ko sala question orale te pona koluka mbongo epai na ye d'ailleurs eloko pe ya koyeba question orale ezalaka pe occasion ya kopesa ministre tribune alobela pe misala na ye mais na nyonso wana ngai na salaki yango pona intérêt ya population naza molobeli bongo soki biso tolobi te tokoyeba ndenge nini mosala ministre aza kosala tokoyeba ndenge nini komema mongongo ya population esika oyo esengeli omoni mais na nyonso wana bon baoyo basalaka yango etali bango biso tozwaki mission ya kodefendre population be eza pe lokola na bangonga mosusu avant toya na parlement oyebi ntango tozala kodefendre UDPS na ndenge ya terrain bato bazali pe kokosela biso makambo bato bazali kolobaki tozwaka mbongo epa mindele po tobimaka na balabala bon je comprends lelo échangé lelo eza société ke tozwaka mbongo na mindele po tobimaka na balabala lelo ekomi bon toza kozwa nde mbongo po tobengisa baministre te ezaka bongo te na kanti baoyo balandaki bamonaki ke mosala wana esalamaki na ndenge moko esengi vraiment tolongola certains sentiments omoni na vie politique toyebaka mpe kozalaka objectif elobi te ke soki moto aza en face na yo nyonso azosala eza mabe moto soki asali mosala ya malamu asali mosala ya malamu tondima yango parce que toya kokoma mitema mabe pamba mais population akoliki ya que makambo na yo kobongwana par rapport ya souci oyo animaki yo population eloko tosengi na ministre ezali esuka kaka na maloba te
a continuer mosala ayeba kolandela makambo wana na ndenge oyo esengeli mpe toza kosenga ngai lokola député bassociation ya baconsommateur baluka bazalaka na contact na ministre ya économie mpo bayebaka kolandela makambo etali batalo ya biloko mpe basalaka barappel ntango nyonso oyo esengeli omoni ministre alala na bureau te lokola alakisaki kaza ministre ya terrain a continuer kosala yango mais asalaka mpe attention parce que bamosusu bazali akoloba lipa ekiti talo nzoka diminuer grammage il faut totalaka lipa ya 200 il faut etikala ndenge ezalaki uta kala likambo toza nango yango wana mais pour le reste tosali mosala population azali kotala biso ye population a tranché ayeba kaka ke atindaki ngai na mosala yango mpe nazali kosala kolobela ye mais koloba na ngai ekosuka mpe na balimite ya pouvoir na ngai ngai na lobi kasi ba oyo bakosala ezali bato mosusu ezali bato oyo baza na kati ya gouvernement olobeli ba bon rapport o bokoki kozala nango atako bokabani na ministre d'État ya économie Joseph Kapika, ça veut dire Bouta UDPS wana pe na linda zo mutuna ya UDPS oyo mokonzi sika asili kozwa makamu na maboko ezali bongo mwana mboka Antoine Chilombo Félix Tshisekedi yende mokwambi ya lisanga wapi yo bima député impression na d'abord ezaki ndenge ni tango yokaki congrès ya UDPS et puis ndenge leka Félix Tshisekedi président il y a parti na majorité écrasante. Ezalaki esengo ngai naza na eloko moko na lobaka makambo ekoki kokomela biso ekabolaka biso te tosalaka makasi tosalaka effort l'essentiel esangisaka biso moni ngai en tant que député yo yebi ndenge tozalaki na parlement ndenge tozapeti lelo na kati ya parti mwa banungu ebimaki bato moko baza bato ya lokuta bayaki komonisa lokola choix biso tosalaki ya okena parlement ezalaki mabe ezalaki na mwa banungu kasi mwana mboka Félix Tshisekedi yatikalaki na ligne moko ya komonisa etete ba député sengeli basala mosala azali ko continuer yango ti lelo kopona ye pona ngai nazali koloba ezokende na oyo babengaka la logique naturelle des choses omoni UDPS eza parti oyo moto akambaki yango bambula ebele ezalaki le président Etienne Tshisekedi bolingo yo bato bazalaki na yango banda bokele minango ouais ezalaki que non na ebandeli azalaki ye mokote na ebandeli azalaki ye mokote mais bambula ebele tango bato bamisusu baye kokenda ya tikalaki nango kopona Félix Tshisekedi ezali nanu po bato bazali na posa ya komona kombo ya Tshisekedi lokola maître ya combat et continuer wana esengeli bandeko bayeba yango ya un contexte sentimental na eloko wana oyo ezalaka na bato soki baza ko partager même vision na lobaka eloko moko so otali même na culture na biso mwana ya noko bakomaka kobenga ye noko ata noko akufi okomona bazo continuer kobenga ye noko c'est-à-dire à travers mwana bazali komona moto oyo abotaki ye eza lokola na politique soki Félix Tshisekedi azali moto akoki kopesa garantie ya ko continuer combat sans trahir ndepa yo moni bato basali ye confiance donc ezali tout à fait normal d'ailleurs moi personnellement wana azali kulutu na ngai donc azam toyo nazali na ina ba bon rapport donc azali yaya esika to uta pe alobaka makambo lokola biso sur le plan politique pe kobala na wana ezali omoni il nous a jamais condamné yango omoni mikoleleki ayambaki même groupe moko voilà bah lui a eu de pèse na bali rapprochement wana toloba Félix Tshisekedi ayena mopepe asika parce que to bosanité que kondo président Tshisekedi na tangu na ye ndingo uti ko sala lijo nango awa ayebaki na ko tia ba député pembeni to yebate na kanda to pe nini mais achaki bino ba ebo votama na mulongo a UDPS ba ko sejaka pembeni Félix lelo azongi rapprochement wana ezali volonté ya ko tia unité ko rendre UDPS encore plus fort ko revenir na ba base ya sika ou lecture nos ezali boni puis et position na yo par rapport à démarche wana bon eloko ya liboso ezali bandeko tango to saka misala to yebaka na politique comme na ba rapport mingi ya société bakataka singate il faut ko tikaka toujours ba pont ezalaka omoni ba o bengaka ba plateforme ya entente il faut ezalaka ata bato bozana ba contradiction mais il faut bosalaka essentiel bosalaka effort essentiel et bakosangisaka bino ndenge na lobaki pene na mwangonga donc
même président Tshisekedi tango azalaki yango moninga makambo yango mingi mina zali kolinga kolobela yango te tozalaki na ba rapport identité comment peut kobunga lokola mutu ayi de peste nzoka grand combattant mutu osoka lobela makambo ayi de peste population ba koninga na ke yewana wana ze loko to kitango te biso non ezako kitate moni misala ezaka différent quand on est combattant ozoko bunda pona parti na yo oza mutu ya action eza lokola na guerre lieutenant wa beti masasi na guerre okoloba na eta sili po bapesi musala na bureau ki député za na mwa bureaucratie ndambo ofandi po loba bakopesa kwa mwa 3 minutes na koyi koloba ndenge na osala na yo émission te po sala likambo okomi mwa mukanda batu ba moniter alors que ba action est terrain en tant que combattant eza likambo ya go ba petit masasi mais yo continuer ko tambola ba boaki la ki mon jeune olongo ti yango boaki yango na terrasse wana ezali soki occasion ezali batu ba revivre yango. Mais il faut dire sincèrement que nous et yakana kati ya parti pour na ndenge biso kendeki na parlement et sala ki pe moi en kokoso d'abord et kataki biso rapport direct na parti na biso donc et kataki biso contact na bato mingi ngonga mulai mais ndenge nazaki koloba et pas ya président Tshisekedi aiba ko benda bato na patience hein bato bayebi ndenge ba contact ezaki même ba député na parti azaki koloba na bato abi ba député bazala pressé nakanisi président Félix Tshisekedi a rappelé qui est loko yango donc toko kotate na basekele ya parti na biso waneza masolo andako mais tout ce que moi je sais lelo et comme patrimoine yango toko ta masolo musuto ko tuna na mpoasa bato bayeba bato bakoyeba mais il faut yeba que na politique nyonso ezaka ya koyeba te okoyeba yango pe ko yiko memango te makambo kilo na politique ezalaka ndeko Kadhafi alors pour na ndeko Félix Tshisekedi ezali bien il y a un discours ya unité Moni Ndeko Félix azali moto yo akoli pe na mboka Belgique boya yebi tina ya deviso balobaka l'union fait la force ayebi ya yebi tango azobunda d'abord tango ya azala jeune abundaki ayaki azali ko kutana na ba jeune ayebi ndenge nini batu tsuki baza ensemble ba constituer ka force puis les personnes ezali na ba homme ya ba valeur na ba femme ya ba valeur ebele oyo ba mususu pour l'une ou l'autre raison bazwa moins distance na parti. Mais ce qui est tukutani bosololi pour ça pe makanisi za kana parti pe ko senga kaka mwa masolo amike mike soki salami batwana bakozonga pe de pesa kozongela puissance nango ya kala donc pona wana merci na Ndeko Félix azali ko lakisa ke lobi soki akambi mboka akoyeba ko sangisa ba congolais contrairement na batu ebele soki a ju pouvoir et comme affaire ya yemoko ninge to mona ka to lobela yango mutu mususu député abimi kaka député lelo paf lobi téléphone et comme na maboko mutu mususu akotambola boye donc tala ceinture bato ba poussana te non il faut ba kozala na contact na bato il faut ko solola na bato oyeba ba posa ya bato pe bato bayeba ko yebisa yo ndenge nini okotambola donc makanisi wana ya Ndeko Félix moi je salue parce que je suis aussi de ceux oyo tango nyonso bazalaki ko plaider pour makambo wana na parti etambola malamu pongai déjà dès le départ na ebisaka bato mingi na parti ke makambo ya koboya biso et utaki na ba ennemi ya UDPS bato bayebaki que présence d'une quarantaine de députés eza une force pour na UDPS sur tous les plans parce que avoir 40 députés sur le plan politique ba député wana baza na tribune ba député wana baza capable ya kosala lobbying même libanda ya mboka pe ba député wana na oyo bafuta maka baza capable ya soutenir parti na bango financièrement yango mona ka tina ba mboka poto bato babundaka pona yango. Mais biso ezana batu moko oyo balingaki te bola mwezala na UDPS bayaki bamibimisa lokola bango balingi parti bayaki na ba discours alokuta mais nakanisi opinion azali komona ndenge nini bato nyonso batiaka ba makelele wana mingi lelo baza wapi lero moko esala kapasi na motema oza kotala lume moto aza koyeba makambo azoloba te mais lokola mokili eza ya nzambe totikaka tango na nzambe moi j'espère et je reste convaincu que tango ya nzambe esali ke ba vérité yebana. Le président Tshisekedi azaki koloba ezaki balle de chauve bato bakataki basuki na ba gilette po balakisa ke baza bato ya mabandi lelo basuki ebandi kobota bango nde pa omoni ba vérité mingi ebandi kobima bato bapesi ba position mingi kutu lelo bakomi kobunda po UDPS elimwa kasi biso tolobi biso bana oyo tobotami na UDPS biso bana tokeli mosala na UDPS tokobunda po kombo ya UDPS etikala po kombo ya Tshisekedi etikala action sur terrain. Et Zalaka sous comme avant, écoute force et comment plus dans l'église catholique ou après un moment peut relâcher naïba faire tout le monde est l'autre côté. Pays de c'est que lui moitié.
na vie ya moto Colimo était force mpifo. Na vie ya moto nyonso, il existe wa benga le haut et le bas. Donc boza na moment le bas. Non, je voudrais dire que ça na ngonga moko oyo makao moto azo sala ekokanaka te. Et puis eza na ngonga mosusu moto azo sala te la cité qui asili. Moto azo sala te parce que aza komi bomba pour développer makasi ya sika. Moni na kati ya UDPS, président Félix alobaki ni alobi yaye na makambo atanga ki ya kosala alobaki likambo ya organisation. Moi je sais que l'UDPS est en train de s'organiser. Même beta biso tant vous avez na responsabilité na parti. Est-ce que ba action sur terrain, ezaki ngonga nyonso? Non. Ezaki na ngonga mususu même bino ba lobeli, bozali ko tuna biso. Ah mais bolimwe, ah bokei wapi, ah bosalini. Ça ko langa ile onaza ko sala émission batu mususu bazali ko tuna. Ah mais olobaka susu te, otiki na ko loba non. Test à Liboso et à président il y a UDPS Félix Tshisekedi ezali le 24 na Sainte-Thérèse. Parce que apparemment aux zones d'Imate que UDPS est quitté na moi puis photokota la mobilisation na le 24 Rosala honorable. Je crois que ils appellent honneur à Sali Tchangou parce qu'il y a yebi importance, il y a circonscription on a combat donc bana ya Tchangou, je pense ba ko zongi c'est là pe Félix Tshisekedi considération yo apesi bango bana Tchangou ba Rosala nakutani na ba ebele kutubaza ko tungisanga na komiti ko kimandako parce que pression eleki ngana yebiki bato ba Rosala na yebisi bato bozala nanu kimia biso tozana ba masolo momoni po bato eza ndenge nini ezabo na makambo na yebite bato bazo ko tunanga na yebisi na bato te bokende botuna ba dirigeant ya parti nde ba yebi makambo etali organisation UDPS tomboli président Félix lokola candidat président de la République na élection ezali koya et puis ko sanganato alliance na ye na ba UNC MLC na baninga mosusu bino boko mo la ndenge nini parce que apparemment président Tshisekedi azalaki choté ko sangana par exemple na ndeko Kamere par exemple na bandeko mosusu to kotanga bango nyonso ba kombote mais tomoni Félix Tshisekedi ako pusana na elikia que bakotikela ye pena ngwende ye acha libaya ou lobi susu kozalaka ka ko benda na majorité beta bino suego non ils a makambuté batikela ye ya azali combattant azali ko bunda ngai lelo na kolinga te na porter ba jugement sur ba choix au parti ezali ko sala parti eza na direction politique nango ou ezali ko réfléchir sur ba alliance wana donc eza nango normal bato bazala esika moko soki mabe ezalaki eloko na kosenga na ba opposant bayeba ko corriger ba engager des dialogues ya solo olobi lo wa muta pouvoir alors que yo pe ozali UDPS non je parle ya bato wana bazo sala misala wana c'est-à-dire ba groupe union sezaka na ba représentant nango ngandenge naza ko loba naza ko engager UDPS te donc naza na ba responsabilité te na kati ya parti ou ekopesa nga pouvoir ya koloba au nom ya parti awa naza kopesa opinion naza ko sala ba analyse donc il est tout à fait normal que na regard na ngai na tala bango lokola bato bazali boso na ngai yango lobi naza ko senga na bango c'est-à-dire na bato baza ko engager parti basala effort na ba partenaire on a ceux qui baza ba partenaire dialogue à la franc parce que côté na biso na opposition yo yebi nga naza na moi expérience on a ndenge to sala ki misala ba aventure pesa trop bato mosusu pe bazwa na opposition ka po mi pe sa place tu yebi tozaki avant même ba campagne bato balata ba moniere bato balata kombo a Tshisekedi titi nzo ezalaki ka po ba ya parlement ba koma parlement ba changer na bango ba position ozomona eloko nde toboyi eza ba wana mais il faut basangana batia ba garde fou bazala na moi sorte ya code moko pe lokola ya éthique balobaki non comportement tel na ndenge tosangani be muta affiché yango te po ezala te bokoma na moment moko paf mutu soka moni ka récupérer moi popularité abendani soki bayambie na moi 3-4 mindele na kombo ya opposition après akeité ezala pe blanchisserie te mutu moko asalaki bamabe après amoni que bon na batango to komitika na mibimisa lokola opposant pour population y considérer nga non ezala makambo ya sérieux mais na nyonso wana kosangana eza malamu bato basangana mais basala yango na intérêt ya population parce que difficulté toza nango lelo c'est que toza souvent kosala politique pour na ba intérêt na biso moko toza ko bwaka mopandi intérêt ya population et c'est comme ça moni pe population comme na difficulté à kosala biso confiance parce que aza ko se retrouver te na makambo biso oza kosala na masanga wana pe baninga ototangi UDPS UNC MLC ensemble ya Moïse Katumbi baboyi makambo oyo seni asali ça veut dire nettoyage ya fichier électoral kolongola ba doublon 6 millions ya
ya ba irrégulier ba longwe kasi masanga minene wana opposition babi opération en nettoyage wana ezali sincérité il faut audit. Est-ce que tolingi to benda singa mulai ou ba sengeli pe bazali na droit ya ko kende lolenge wana? Exigence wana ezali légitime parce que na o etali makambo lokola ba élection bato bazalaka ba partenaire seni nenga zawana azali na o babengaka ba partenaires électoraux. Ba partenaires électoraux ezali ba parti politique, ba regroupement politique, même ba personnalité ou ba kozala ba candidat, ils appellent ba institution mususu eza ko appuyer seni. Alors eloko wana esengaka soki likambo elingi ya topé salema bato batala pe basolola pour confiance ezala. Pour ceux qui motomoko aza sûreté na mosala moninga salaki confiance ekozala te. Nde omoni oyo ezali kosalama yango wana il faut ba maintenir cadre ya dialogue. Seni pour na crédibilité na ye ayeba ko communiquer na ba partenaire na ye. Ayeba ko lakisa ki mosala tel to sala ki ezaki pona boy. Soki bato baboyi ekosala eloko te. Mais ceux qui mutaboyi musala yo salaki yo prouver na mutu wana ke musala o salaki ezali ya malamu. Yeko benda ngonga te ma pona metika li ngonga mukie. Danger ezali wana. Mais liboso na biso il faut to ba ko sala choix. Est-ce qu'il faut to wela ko kene na ba élection mbango et sala maya ki budi to yokana ba élection et salema na ba condition ya malamu. Ce qui opposition a moni que il faut nettoyage et affiché électoral et salama na ndenge mususu. Audit plutôt. Et là, on a kaka opposition est sérieux parce que makambo wana tozalaka na ona ba 2005, tozalaka na ona ba 2011. Bozalaka na ngo pona nini si la tête. Parce que na finalité voya seni prima kaka. Parce que musala il faut ko bongisango. C'est plutôt parce que bayoka opposition te. Bayoka opposition te. Mais là on a na kosenga bayoka opposition. Mais en même temps la ligne pe ba opposant tozala conséquent. Tant to sengi audit ya fichier. Toyeba ke audit ya fichier et vous allez na côté moko suspensif il y a examen il y a loi portant répartition des sièges parce que projet au gouvernement adopté a sali yango sur base il y a ba élément outil na seni lelo so ba tindeli biso to ko examiner yango mais ce qui va adopter likambo yo etali nettoyage ya fichier et là qui que ce qui nettoyage wana salami et donner et compromettre les sous et que vous allez en contradiction na oya liboso. Donc ça signifie que même biso ce qui va discussion sur nettoyage affiché zalina nous ils en atina moteto examiner peut voter loi portant répartition des sièges mais conséquence nango ezanine c'est que benda temps donc conséquence il y a solo ezali mutu moko te abeta li solo ya élection pona le 23 décembre donc to calculer ndenge nangabi ceux qui machine à voter c'était le 23 décembre peut même pour nommer zalaté. Non, on y a machine à voter et zali peut l'une des conséquences parce que le quoi la CENI a sali ba calcul na une machine à voter. Ce qui tolungi tozong on a cadre traditionnel donc il y a beaucoup d'opérations ego senga il faut qu'on revoie. Apparemment machine en pe bato dio ba composante belé ba kolinga ngote surtout longolika majorité présidentielle majorité na opposition en fait. Ba parti est belé na opposition na lina loba pona kende na lingala bon likambo ya machine ezala na Corée ba telemeli yango donc le Kadhafi omoni eza malamu ko moderniser fonctionnement ya mboka mais eza lisusu malamu modernisation wana elanda certaines étapes oyebi machine eza bien na pesalité so batiki yango utilisation nango eko poser problème tala déjà ordinateur to salaka biso moko na parlement c'est ni tango ya na machine wana mais pose problème na séance na biso kuna ya PAJ et puis il y a un côté psychologique au moni biso ba politique to lingaka ko ta makambo eza intérêt na biso vous savez dans un pays où eza ba point musu moto yebi télévision te koko moko na mboka moko eza ya zamba moko ba memele machine à voter il suffit mutu moko ya yebisa au moni machine eloko wana soko tie musapi na o egobendo makila oyebi ke bato ba kosimba ngote tout le monde a masolo ba encre ah na ba bic abisa ba bic moko eza na ba 3 ba lobi kema na tu vois alors ngelo kona kosenga tozwa ka temps ya ko yekola biloko avant ya koluka ko salela yango na ba grande ville to koki dans une certaine mesure ko loba ke problème e cause à la té mais na Congo profond et surtout que même na grande ville tous na ba difficulté on a ndeko Kadhafi na nyonso loko ngana sengi batu bayokana na niveau ya seni ayoka batu seni ayoka batu bato pe bayoka seni c'est-à-dire
seni atia ba expert na ye na disposition ya ba partenaire là on a to question na dialogue mon sous ba partenaire na ye parce que calendrier que ça la respecter dès ce que to bandi ko yoka politique té pe ba partenaire na ye ba sala effort na misala wana ba ya pe na ba expert ya solo tokutana ba biloko te to sala ka mbala mususu to sali ba réclamation bo komi na seni bo monika ba président ba parti politique ba komi ko bimo biso to sala misala wana non élection zolo ba honorable mais kasi ba te belé ba ko liki ya penza te ko lanisa ma financement na ngona tuni mutuna na pozali le législateur ozali député national bino ndebo contrôlaka parlement bino bo votaka budget mais misolo boni déjà seni azwa pona mutango misolo pena o sengela ki ezalaki ba 1 milliard na ndambo mais toyoka aka gouvernement pesi 22 000 ba pesi 17 000 ba pesi ki boy sur total il paye 200 millions ba pesi 22 millions j'allais dire 17 millions ceux qui comptabiliser on dirait peut-être 200 millions na kokate siko 1 milliard na ndambo ekokoka mu kolonini ma pona le 23 décembre tigalingonga mukie est-ce que kozala tina tokene na biso na ba chiffre na ba nini ezalité eloko ya koyeba keza na mokolo ya lelo seni na zwi misolo te na ndenge oyo ekomema ye asala mosala na ndenge malamu et c'est ça le grand danger donc ezali farce oyo to mona non ezali likambo ya koluka ngai na position nazali na yango il faut na pousser gouvernement apesa seni mbongo parce que ngai il faut na continuer ko croire na élection yango na osenga même na population pendant que bato baza ko discuter ka bato babongamaka pour moni biloko mususu pe zaka distraction adversaire akoki ko tia pose ala ya ko bongamate to monaki yango avant l'élection en 2011 tozali ko sala ba manifestation bandeko mususu baza ko pekisa biso toza ko yokate mais toyeki ko koma na ba élection to moni ba parti mususu ya opposition ezaki na alliance na UDPS et kimi UDPS et kena ko sala makambo ya ba élection pe biso to tikalaki tozalaki na une sorte ya impréparation parce que nous n'étions vraiment pas concentrés na lokona yanga na lingi boy tango toza kolobela politique na mopanzi to bongana rapé na ba élection po soki komi tokei soki pe comité to kokenda kaka secret za wana donc bato bazala distraité bayebeke na mboka oyo lokola bato ba mi sacrifier ki po ba élection ezalaka esengeli ba élection ezalaka totika na minute mitano gindombele pe gansinu ki ba ko ebisanga yawa puis nana mituna majeur mibale likambo ya double nationalité zali ko poser problème to ki ba ndeko mingi ya majorité ba matisi mungongo ko telemelaka pe makambo ya candidature ya Moïse Katumbi ko lobaka ete azalaki italien ata kwa sali 9 ans lokola gouverneur awa bino ba kelimi beko o etambusaka ekolo likambo yango tokokataka yango boni population ayeba nini na nyonso wana ezali likambo ya respect ya mibeko mais loko na koloba lelo biso nyonso toza rattrapé par cette réalité là parce que na politique bato balingi kozala vrai te politique ya Congo même na bamboka ebele pe esalemaka osala makambo oyo oza koloba mibeko ya mboka elobi nationalité eza moko mobeko ya mboka elobi soki ozwi nationalité mosusu operdre oyo ya liboso yo lokola oza na pouvoir ozali kosala mwa ba jeu ya mike pe yango moni tango lomwe na pouvoir bandeko na yo oyo babombaki makambo osalaki alors que bayebaki yango bakobimisa yango en même temps yo pe moto oza na pouvoir oyebaki ke moto tel aza na position tel mais otiki lelo ozeli tanga komi adversaire na yo okomi koloba donc eza mwa potopoto bino defoko kata bino ba député ba kelimi beko oui mais non ils akutu biso likama moratoire o bezolo ba eloba makati kata rango te aussi non moratoire ezali délai oyo ba pesaka bato na parlement et les kaka est-ce que si là et si les cas délai wana ba accordaka na bato po ba sala choix na moment wana aujourd'hui on peut plus parler de moratoire likambo eza lelo ezali soit ba congolais tozwa mibeko moko oyo et ko comprendre bandeko bazwaka ba nationalité mususu soit totikala na oyo toza nango lelo mais moto nyonso azala frappé parce que likambo ya nationalité ezakaka likambo ya Moïse Katumbi te baza ebele babimiselaki biso liste ya 45 sénateurs oyo baza na nationalité belge mais si cela est vrai il faut bango mpe bazala sanctionner donc sénat na biso 45 personnes bakokenda toyebi na mboka oyo masola ba nationalité
tous en a premier ministre bazana ba nationalité mususu, mais il faut les frapper tous. Problème nangai de manière objective, na boy justice sélective. Exactement le rôle de Serge Mayamba et commis au Serge Mayamba non. Ceux qui ont Serge Mayamba, ils ont na Kadhafi, ben alors vous frapper Serge Mayamba na Kadhafi. Mais moi, pourquoi on a bundaka pour la justice? Je suis pour la justice, je suis pour l'état de droit. État de droit, ils ont état où les citoyens nyonso, bazana se amibeko. Alors mobeko, il faut les ala pour na mutu nyonso. Mobeko ezate, ce qui nga sali likambo, bolobili mobeko. Ce qui est commis à batu mususu est commis à masolo te. Ce qui est à masolo, ils ala pour na batu nyonso. Ce qui peut être mobeko, ils ala pour na batu nyonso. Et là, on a koyi koloba yango wana. Mais pour le reste, on a kosenga na acteur politique yambo cannabis. Tout ça l'effort, tout ça la vrai. Vous allez sérieux père. Mais justement, être sérieux dans la carte, c'est la vrai. Parce que biso to koma mona mutu moko boye, azana ye mutu ya Bangladesh, azoko c'est la bino ki congolais. Mko likambo ko kwa ya omoni yono nazalaka mutu ayo tete, tout ça la sérieux. Voilà. Vous allez juriste, nako lekisa émission ote kozanga kotuna mutuna kolanisa ma ordonnance mokonzi mboka signaki balongoli ba magistrat ebele mutango ekokende na ba 200 tango yokaki lokola mutu ya profession lokola mutu ya magistrature et cela qui oboni osepelaki to osilikaki soki na landi moi expérience na makambo etali ba ordonnance chef de l'état signaka pona ko révoquer ba fonctionnaire ko sala boye na question nanga nazaka na moi prudence parce que depuis plusieurs années ba ordonnance o ezaka révocation ya ba fonctionnaire ya l'état ya mise à la retraite et bimisaka moi makambo ebele biso nyonso tozana souci ya assainissement ya environnement public tozana souci ya assainissement lokola ya monde ya justice mais loko tokosenga esalama na sérieux. Moi j'ai un ami oyo balongola ye na fonction publique baloba kazaki na diplôme ya lokuta alors que c'est un licencié à faculté à sciences économiques à l'université à Kinshasa alongwa musala pe malgré ba recours ti lelo na zongate bato bongo baza ebele mais nawe etali ba magistrat ta loko lelo ko moko ba publier qui nous sommes en train de vérifier mais balobi que na ordonnance on attend bazo ba révoquer mutu eza na magistrat moko akufa depuis 2011 ni kombo bimike ba donc ba révoquer moto akufa ebembe. Et donc, on est commis sur le sala, tout voilà na moi ba doute na misala o eza ko salema. Parce que tu dis que na mboka na biso ba to ebele on a ko satisfaire volonté ya chef de l'état, ba yaka ko mona ba sali makambo précipitamment. Kaka ndenge bazolo ba que ba engagea ki bato ba magistrat sans que bazala ba juriste, sans que bazala na ba diplôme, kaka ndenge bango pe ko mona ba ko révoquer bato sans que ba condition o ko yi ko même révocation ezala. Lokola wana, exemple kaka moko moto akufa botie na liste ya bateau balongwa mais ça signifie que nyonso bosala ki eza lokuta mais au-delà de ça bato na baza ko révoquer lelo po bazwa bango na misala mais na bato bazali ko sangana po bazwa bango na misala bazwa ki bango na misala sur base de quels critères donc ça signifie que bato na bazwa ki bango na misala sans ba vérifier mais bato ali boso ya ko sanctionner ezali ba membre wana ya conseil supérieur ya magistrature ou ba kotisa ki ba makambo ya mabe na magistrature parce qu'il faut pas oublier bateau wana bazala ki ba juriste té bateau bazala ki ba diplômé à droite ça dit o bazwa ki formation ya magistrat té mais basali misala pe na misala basala mingi sala ba dégâts ndeko Kadhafi ngai naza député mais naza pe avocat ngana ko yiko yebisa yo lelo ki ngana samba liboso ya ba magistrat mususu otali ko komana yo lobité na biso ba juriste ezalaka boyete mais ce que le quoi naza na pouvoir ya ko juger mutu wana té na fanda liboso na ye maloba nanga nani ayokaki yango mais ba conséquence ya ba acte moto wana apozaka lelo nani ko assumer yango moni yango na lobi na mboka na biso totia sérieux tozalaka vrai ezaka ka teolo bana batu lelo bozaki na ba diplôme te mais yo moto zaki bango na mosala tosalaka nini tango za émission esili honorable Serge Mayamba ezalaki esengo koyamba yo kasi mutuna moko ya muke lokolo lobi okozala wana mutuna suka na kolingo ya nolata na 10 secondes ya pamba lokolo kozala na meeting ya président ya UDPS na Sainte-Thérèse soki population basengi yo ndenge basengaka tolingi Serge Mayamba loba pardon na ba combattant UDPS réaction ozali l'humilité précède la gloire ngai na loba keloko moko soki na makambo yo to sala baza ko na posa pardon pour na meeting était pour na loba kango tango na solo la kana bato
soki na choix biso to sala batu ba moni ke to sala ka mabe et que za ngara kut na senga ka déjà na lobaka ba pardonner biso parce que na yebi ke bato mingi o balingaka yu de pes bazoka na mitema na bango mais loko ezali balobaka soki moto aza ko pesa yo toli kolinga te o se justifier mais ngana yeba ke to sala choix ya mabe te mais soki pona bato mosusu ba moni ke ezaki choix ya mabe. L'humilité précède la gloire. À te sentir humilité, Namaloba, honorable député national Serge Mayamba, Oazalaki Mobianga Minabiso, vraiment, Tolinga Kobengi Sabataboye, Bimingi Boye, Potangwa Koloba, Binope Bongwe Kofungwama, beaucoup comprendre, beaucoup ripe ko réagir, ceux qui beaucoup douter Namakamosu Sukasi, et Bongaki Nabiso, Toyamba, Mwanamboka, député national Serge Mayamba, Azali juriste Neina Lobaki, opérateur social, encadré à jeunesse, à promoteur, il y a équipe étoile brillante na première division na Tchangu. Bokolanda émission à l'écoute na Sembediji, na Congo Mikili Live pour na bandeko bazwami na poto, puis na bokasi honorable Serge Mayamba pour Kolanda Ngope na Bitando et Susu, totondi bandeko basungaki na technique Gindombe le Peigen Senyuki, bangonde ba lengeli émission oyo botikala malamu na bota na bino tokutani mikolo ezali koya na émission à l'écoute kasi na mobianga mususu. Bye bye. Merci honorable. À l'écoute, exprimez-vous en toute liberté.